Otali Mams asali, c'est compliqué. Osentir que lelo bafan révolté bakomi ebele. Bato ebele baya epai Sila, baza bafanatique na ye. To se voye la face te. Mutu nyonso, comédien nini yango akumisa Sila te? Nani yango asepela na façon de jouer na ye te? Nani oyo asepela na ye te? Atoma mosusu. Mais lelo bango to bakisi révolta. Yango babaka, motu oyo aza proche na yo nde moto akokoma mpe pire ennemi. C'est ça. Mais côté mona ngena poser question, bato bakosika ntango bakesila lelo aza numéro 1. Bon, bakela soki na mwa bien te. Te, oyo numéro 1 boyo. Aigle. Bosoki oyebisanga na minute oyo, so batie SB, bakotya neti nani concurrente na ye to concurrent na ye? Bango nyonso bayebi ke Esila aleki bango. Bango tu bayebi nani oyo tolongoli Sila, kasi nani tokotya ye aleki ye? Nani? Bando potana kuna, baluka na ngai, ngai, ngai. Non, comparaison, bacompare yango, moto oleki motu na nini? Bootala équilibre. Ah, ye atiaki boye, ye atiaki boye. Ah, ye aleki, ye aleki, ye aleki, ye aleki. C'est ça. Oyo nyonso esalaka nde bato eza motema mabe. Eza motema mabe. Même na classe, babimaka deux premiers de la classe te. Premier azalaka moko, deuxième foka moko aleka ata moninga na virgule. Ata azwaki 70,6, oyo azwaki virgule 3, oyo ya virgule 6 wana ye akomi kaka mokolo. Parce que eza mpe eloko te. Sila pa ovivre kaka, aocontinue mpe kaka kotalisa bafilme ne na SB. Yango biso nyonso tozwaki décision, toyebisa Mams: zongisa babombo na biso, babanda kojouer ndenge bazalaki. Bokeseni wana ngaka asakana na yo, asakana na esprit na yo. E biso, vu que toza bato wana, tolandelaka mpe œil par œil, tozodonke ekosimba te. Tokoma komona casting etondi, bana bokeseni bakoma oyo ebele, babénéficie kaka na moto ya SB. Tandis que toza na balinda, toza na bamishu, toza na baalicias, toza na banaomi Lokwa. Zongisa bango, bazonga ndenge bazalaki, eza ndako na bango. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Cams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Cams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Cams Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Cams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Atelema awa, nzambe na nayebi te siko shuba kolonga mbongo ekomi bwendeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Ada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Makambo ya mbongo osala yango awa? Namonaki ezalaka alobi te na yo, tuni osala nini. Oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de. Nada, agence ya transfert na nzela? Abaki équipe adresse te, eza nango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, Biso biso mbongo na nzela. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo, ndenge tozala baboye, agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur sur Chef Katanga numéro 5, entre Jamena na Kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela. Me makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde kazinjo ekemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, ozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi. Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectant. Oza na poto, oza na besoin osomba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Airwig, Vanessa Airwig, tokotya numero nde wana na se nde nakoloba bonde nde olekisa ba perruque wana, bomona ba sorte nyonso ya ba perruque ya kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, ba gamme différent, eza caramel, métis, chocolat, mpona komaintenir kaka ba crème ya maboko ezali, ba crème ya ba lèvres rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Merci, merci, merci na abonné, merci à tous ces gens baza branché côté sur Awa. En tout cas, nayebi te amour na nga na bachampion na bachampion na nayebi te so naza boye, c'est grâce à vous ou bino tous les jours botala boza kosabonner 108 000 abonnés eza wata. Mais grâce ya bachampion na bachampion, nakoma fier ya komibenga mama ya bachampion na bachampion. Pour grâce à vous lelo 108 000 abonnés to na porte ya 109. Merci na bino, merci na baencouragement na bino. Tobaka plan wana ya 100 000, mais toujours na bachampion tokozwa ya 1 million wana. Avec Dieu nous avons toza na baconfiance ebele ebele. Lelo nayambi invité na nga moko, Barezi Baza, mwa kala amonana nabengaki patron. Barezi alinga so kotourne te, nayebi te Barezi eza nini. Barezi alingi sumusa te, nga mo nayebi te, nga na yano nazobimiso na makasi, tokosala émission. Barezi, boni? Ouais, Aisha Okoko, Mutetela Network, makambo tu pepela na ngolo ya Nzambe. Non, kolinga mosala te, c'est trop dur parce que oyo eza tozalaka non passionné na mosala oyo. Premièrement, eza cope na biso, tolingaka yango, tokomisa yango lokwa neti ngai nazwaka ye na aza na mwasi na ngai, epa basi bakomisa yango mibali na bango et puis makambo nyonso tout. Donc eza kaka que lelo osali, moi j'ai compris na ndenge ya ba YouTube plus ezalaki biso nde tobanda ocréer baactualité awa na Congo. Ale bandeko na biso badiaspora bakobénéficie mpe na baactualité, matière moko ebimi neti na kina awa, ale bango mpe bazwi bango mosalela yango. Lelo sikoyo na remarqué depuis phénomène ya ba concert, makambo ebele ezongi na poto ndenge ezalaki kala, bango sikoyo babendi biso lokwa makolo. Ozo comprendre, lelo so otali lelo baTracy, bamigeniema, bato ebele, osentir ke bango mpena na mwa mpifo, mpo soki activité moko esalami na ndenge ya poto, ere bato bakokende poto, mona fa alekaka epa mingi po alobela yango. Soki nango comprendre le pourquoi bafrank sema bakomokende poto à tout moment. Ozomona net dernièrement nabengi Ambassi, fali totourne na ye, namoni apostaki azali na Frank, nga bulanga baza na kina biso te, émission tosali na poto po Frank ana poto. Omona au niveau, donc bato bakomi préféré aza na poto yango ka poto yango, poto okende yango te, faut tokeka okende. Mais soki babi poto yango mpe yaka mwa mpasi par rapport à baréalisateur et tout et tout. Te, so oza oza na oyo ya bien, nga navanda 8 mois na Canada, nanda tourner tout le jour. Nanda tourner tout le jour, naza parmi ba rare femme oyo mpe ya YouTube avanda mboka moko boye. Navanda plus de 9 mois na Canada, so 7 mois na tournaka tout le jour na parc Maison, parc Jarry. Ezaka ndenge mo olingi mosala na voilà. So aza na neti nga aza na ba oxy, oxy de la République aza na Paris wana, mwana malamu ye mpe ndayaka temps. Soki mpe Paris apesi oxy de la République, boza na oxy partout, aoede yo. Aza réalisateur. Mwana malamu, très gentil, toyebana oxy kala. Donc osala na o. Donc c'est un peu ça, mais euh, Mosala mpenza toyaka na bolingo nango pour preuve chaque jour, à moins que ata une vidéo ekota ata na journée, so ekoti toyoka motema mpasi, ekoti te ndenge nini, oyoka mabe moko totali bokoti studio bilikambo yango nini ezoningana te, mabele nyonso eza kolala, elobi na as luzolo. Oh. Eh, aba oh, mabele eza kolala, sikoyo fo tosala nde mpo mabele etelema. Oyo eza YouTube te, donc fo olukaka obouge mpo eloko yango ezalaka yo te, mapo ya moko olali na ba 2 heures okoki osuba boye nanu position eza ndenge nini, eske eza to ezaka bongo? Kasi nazalanga mo te. Oyo tozalaka ebele, tozalaka ebele, mais atika moto nyonso ayebi mambo ya YouTube studio, donc ayebi, donc eza mosala na biso, alors on doit se donner à fond. Tomipesaka mpenza corps, âme, esprit ya kotravailler, tu vois. Donc naza kuna na besoin sikoyo fo nazongela nde sikoyo musique. Namona lokola nakomi, natikaki musique, nakomi kaka lokola lokolo moko, yango wana peut-être esa mpe bongo. Sikoyo fo ozala oza tous les deux côtés, ozo équilibré, oza côté, oza côté oyo osalaka, esala bien quoi. Ok, merci beaucoup, esala bien. Na bato baotala biso, yo ozalaka mingi kota théâtre, bonne évolution ya théâtre Congo? Ah. Oza na baya ana, bamamsila, baza ebele. Ouais, bon, évolution na moto aévolue na marque na ye, na moto mpa osala bafilme na ye, mais sauf que même ata na classe toyebi nde tobanda otanga Aisha, ba le premier, ba le deuxième, ba le chèque, faut mpe bazala. C'est ça. Ozomona eh, na cope nyonso ya mokili, jamais tomona deux présidents, jamais tomona deux nzambe, jamais tomona likambo nyonso ezala deux fois deux fois, loba mozeki ndingo bazala ddd te. Eh, donc eloko ezalaka moko na compagnie, patron to PDG, patron azalaka kaka moko, donc leader azalaka toujours moko na baaffaire. Bato tu bayebi ke leader lelo na ndenge ya bacinéma congolais eza Sila Bisalu. Wana eza kutu eloko kutu ya kodouter te, ya koloba yango te contre cœur to motema mabe. Eh, fo moto azalaka motema mabe mpo accepte te. Soki eza époque ya moninga, babaka respecter les gars qui ont vécu, et soki eza ta ya moninga, totikela eta na ye, tobwakele kaka bafleur. Ozomona mpo motu mosusu akoboya ne kaka na ignorance, ayebi ke Aisha aleki na ye ye, mais par rapport à tembe ate aleki nga te, mais na motema na ye, en âme conscience, ayebi a te momi oyo. Bon, momi ezalaka cadre, bamomi femme oyo aa mpenza na bapotentialité ya makasi, aza mpenza na bacapacité oyo etonda mpenza tete, eza babiloko basila baza nango, sauf que lelo oyo heure élévation ezalaka mpe monene, bitumba mpe eyaka kaka monene. Eh, tomonaka bakombe ebele oyo eyela sila depuis asala SB ti lelo, tokanisaka kutu lokoki kosarrêter, mais econtinuaka kaka. Mais mpo mona kaka que Bible elobi 10 000 tombera à ta droite et 1000 tombera à ta gauche et tu ne seras pas atteint. Sauf que elakisaka sikoyo na bamoment baépreuve ya boye ke Nzambe aexistaka, ke nani asambelaka Nzambe ya solo. Ozomona même ata ya mams, makambo ya bachaîne ekomi so mbilinga mbilinga na oyo bakati monétisation oyo, soki mese Lushima, bon, eza komambo eleki, mais vite fait kaka tokotisa yango mpe oyo asali boye, azongisi boye déjà. Ere otali moto mosusu akozala aza naïve, en fait apesi moto confiance, mais moto mosusu anga jouer na confiance oyo moto apesi, esalaka très passe. Moto mosusu opesi ye mpenza confiance na yo à 100, ye anga bando jouer na confiance, donc ça choque, esalaka mpenza mpasi. Ezalaka mpe bien, donc en fait la confiance mingi arabi ke naasa confiance makasi na un serviteur de Dieu. Tala sikoyo niveau. Oza na difficulté. Ozomona yango mpo mpona omona ke mokili esi ebebi, mokili esi ebebi. Ata moto azoganga Yesu ntongo, midi, pokwa, yango batikala bango magerda fanda, zongisa Yesu na motema magerda, mieux vaut magerda kutu ke bato ebele, parce que magerda ato azoloba wana ya kozongisa Yesu na motema eza très fort, po eza bato ebele balongola Yesu na mitema. Ozomona moto mosusu azoya oganga awa, ngai nasambelaka, ngai boye, mais soki olandeli parcours na comportement na ye, aza kuta ata na baligne teke ya moto ya Nzambe. Nayokaki bato mosusu oyo azosenga badroit d'auteur ya banzembo na ye, soki ya générique ya bafilme na ye, so ndenge ngabi mams asali ya bapromotion ya banzembo na ye plusieurs fois, nayebi te contrat na bango bazalaki nango, so bandaki kosolola nde nini, me nga banzembo ebele ya papa nani, soki Lushima yango, nayoka yango kaka na kati ya SB. Koyeba ye mpe kayembaka na ye, koyeba ke na kati ya SB. Nayeba ye personnellement te, nayeba mpe banzembo na ye te. Nde par exemple toyebi banzembo ya pasteur Moïse Mbiye, le 19 akobetela biso concert na stade de Martyr, na stade de Martyr, bozala ebele. Ozomona, toyebaki ete lokola bachantre ebele oyo toyebi, pour ne pas citer kaka peut-être pasteur Moïse, baza ebele ke bamama Lor et tout et tout. Net dernièrement namoni basala so mpe featuring moko na mama Lor, ndenge mpe oyo ayembaka mpe et tout. Mais ti banzembo nde bango mosala yango bachallenge, namona yango kaka toujours mams, parce que eza Aisha. Na vie tose soutenaka kaka, moto akoka aza te. C'est ça. Totiana kaka coup de pouce. Ah, Aisha aza boye pa ye, c'est toujours comme ça, on se soutient main dans la main. Mamsa otya mpe poids ye mpe côté oyo abanda mpe kosala oyo akoka kosala. Mais le mal eza kaka que oyebi déjà température ya internet ndenge ezokende, oyebi déjà manière dont batraitaka sila yango na baréseaux sociaux. Tobukana te, Aisha. Bato ebele babako ngai natalaka te luvunu. Bato ebele batalaka internet. Asabone mpe. Ayebi makambo nyonso elekaka na makambo tu oyo olobaka, oyo rapelo pabi Aisha osaka émission moko, tolobaki boyeboye, nayoku makambo olobaki, obosani, me yakangi nyonso na moto. Batala makasi kokolala pongi. Oyebi ke internet bato ebele basepelaka na sila te, bato ebele bakota na barando na ye. Ozwi, osangisi ye elongi na bato mosusu, ebima lokola ke ye akomi lokola aoperdre esprit, olongole. Non, après tout, mamsa aza mpe mwana citas, barumbu mpe esprit ebele. Sikoyo ya kosala bongo, obimise na obimise moindre devant baadversaire na vie déjà. So bato bakomokende mabe, Aisha, yo mpe kende na bango mabe. Eza mokili, eza loi nature. Ebele bakokufa mpo ani? Mpo bonga bosepelisa mokili yango wana. Lelo ekomi olinga nga, toza na olinga nga te, natie nanu 100 mètre, bato apo to bapesaka. C'est comme ça. Lelo osila azo évolue te, elle évolue, asalaka bafilm, aogarde toujours audimat na ye. Amoso te, bavie ekiti, basali boye, eza YouTube. YouTube ezalaka bongo. Bachaîne nyonso bavie eza kokita. Heure moko omona bavue eza likolo, heure moko mpe pan. Tomona bato mosusu baa ba 100 000 abonné, atia mpe émission boye, edendi même pas 1000. Ngai na sie moko sikoyo 100 400. Sikoyo yebisaka. 100 000 wana batali yango te. Yebisaka mpo monaka baabonné baza baaccessoire. Chaîne mosusu okomona ezaka na 1000 abonné, matie ndika ya actualité, aweleli yango moto ya liboso, pa abeti mpe 80 K. Omituni. Otuni yo 80 K ndeni kuna. Eza bongo. O vie ekiti to esali ndenge nini? Eza loi ya YouTube, bato na kati ya YouTube. YouTube azomona ke azwa bacharge ebele fois dosette. Lelo moto nyonso apakomaka na TV. TV tokomi komai na barevenu mpe ekiti. Yango YouTube face a recensement, ata batv TV yango ekomi ebele, misusu aluka akanga bango oyo ezoza banorme te. C'est ça, po heure bokoma ebele, revenu mpe ezokabwama. C'est ça. Actualité mo bozwa yango 10 personnes. Yebisanga moto atalaki ndambo epa Aisha, ayotala ndambo epa na nga, ayotala ndambo epa Lekechu, ayotala ndambo epa Tania, ayotala ndambo epa Binesi. Mabedi atiaka mobimba yo bino. Atikali wana, bino nyonso. Bolali avant nde mpenza tai. Dernièrement namoni chaîne moko ya mama Lisi Kunda akufi, namoni yango ne na chaîne wana. Oh. Eza so na ba 2000 abonnés, je crois. Ezali so Matete TV, so ne ezopumbwa libele, ezoningana. Ezomata kaka boye. Mais na tele ezaka so na ba 2000 abonnés. Basala ba 100 000 na vie ya bango. Sikoyo nayeba an boyoya ya nsima, an abunda na ye mpe, mais tamaki azwaki exclusivité, azali moto ya liboso, bato nyonso baye wana. Batie misu kuna. Et puis on dirait kaka ndikaka ekoma epa na ye mpe, bayebaka so déjà bayebi ke epa Aisha nde moto abandaki actualité oyo. Balali. Wana epa na baozela. Na mbetu ti. Atiaka mpanzi pembeni pembeni, elobi yango Lekecu, yasa yango baépisode so amonki actualité ezaka yanga, nasaka 10 épisode. Ebeli asalaki. Bazoyaka epa na nga. Ntango matanga sœur Lisi mpe asana mesili, ivi pa nazongi su dimanche, akeyamba ya Pegi. Aloba su nini? Nazoyebisa yo, akeyamba ya Pegi adendaki. Nayebisa o YouTube eza moto abuzoba, ekotombola o, ekobamba o. Nga minute ezoridiculize nga. Biso kutu biso déjà on dirait nati eboya biso, nati kaka na bandoki osomba makala to bandoki biso teka to comprendre susu te. Mais à un moment donné, so elingi yo, so esekisi yo mpe, oseki mpenza na minu moko asuki. Même na bandeko osala bathéâtre bazolela ti. Tozojongola ti mpe kuna totali kuna kutu eza bien. Voilà, yango soki elo toyebisaka babone na biso. Batala publicité ti na suka. Boignoraka te, ata émission eza kitoko, ata film eza kitoko, botalaka ebandeli ti suka. Mpo so bozo ignorer ba publicité, moya biso mpe tozwa revenu ya malonga eza te. Tongaka na batechnicien, toza makambo ebele. Alors il faut botalaka ebandeli ti suka émission. So ata eza kitoko ndenge nini, so omoni publicité, otiki, olobi: "Ah, nalingaka Aisha, nalingaka Baresi, natika yango nano econtinue." Eza une façon ya kosoutenir biso. So remarque, lelo na kala bando osala baépisode kaka théâtre, omona bamams basali ntina 7e épisode esili. Mais lelo tala, bato ebele bamosala ntina ba 15. 15, ntina ba 11, tout. Wa nini, mbongo ezonga, Aisha. Vraiment. Kasi te, mpo ezalaki okosala ata 6 épisodes, mais déjà na première ou to na deux épisodes ya pamba oyo okoti ti ezongisi yo peut-être mbongo na babénéfice mpe ya tournage na ndenge odépensaki. Mais sikoyo otala, po ezonga, omona il faut ezwa ti 5 épisodes. Sikoyo bénéfice mpona tourne mosusu. C'est ça. Donc fo nasala 11 épisodes, 15, 18, ti ekóma na YouTube. Bato okóma na système lokola Miyombe Gauche. Oh. 70 épisode depuis ebandaki. Bandaki, ebandi. Ti suka, mpo show eza te, mpo motu to aza na besoin eza gagne pain. Ngai abandaka production ya théâtre, mai nabaya pwani. Onga. Aon détente. Eh. Namomona ya mozoyiba babiloko ya mama na ye, Aon Network obwaki kuna, vivre kaka. Eh, natalaka te. Oh, bon, namona émission mosu ezali kote oyo, namona mosu kuna likambo nini. Eh. Bafu avimbisa. Eh, eh, akotaka po nini? Olela olela kuna 9000. Mais ça va, mais aopumbona quand même na baabonné bazala kaka basungaka, po YouTube bango mpe ezala. Ezolala kaka. Ah, etelema, Nzambe asunga, Nzambe asunga, etelema. Mais côté baabonné, Eh. naosepela mpo baza. Te, baopumba mpenza. Esoki eske abeti basolo awen, toza sikoyo spot mpe Awen Détente. Ah. Ok. Vas-y, merci. Voilà. Omapesa bandi leki nanga boni projet nga nazalanga na koya kojouer. Nayebisa o. Obilongo nde nakoti émission nini? Émission oyo nango tomona osali na musée dernièrement, hein, avant bavoyager, je crois. Namoni yango apu elongo kuna, ekoti kuna ngai. Oh, mais phénomène yango boye ndenge nini? Avivre kaka, show eza te. Awa mpe akomona injustice, abi mama biso nyonso toza bana na yo. C'est ça, mpona privilégié ka. Yaya. Ntango bato bakongotanga doute te. Ah. Yango eza yanga te. Oh. Yo oyebi. Makambo nyonso ti tobandi etout baya Charlie Vie de Loi, napesi ye mbote. Bazali baspectacle na bango mpe très bien. Omonaki obanda obunda, ose donner à fond. En fait, déjà à la base, Aisha déjà arambila, ara soldat mpena, alingaka cope na ye. Parce que mabe nde ya baproduction yango, il faut ozala kaka comédien ou comédienne et puis ozala mpe kaka na mpifo na ora wana. Eza cope na bango, eloko ya biso bango, makambo na biso bakokango bien. Donc so bango mo baye mpenza, osentir ke epesaka bango mpenza. So otali mams asali, c'est compliqué. Osentir ke lelo bafan révolté bakomi ebele. Bato ebele baya epai Sila, baza bafanatique na ye. To se voye la face te. Mutu nyonso comédien nini yango akumisa Sila te, nani yango asepela na façon de jouer na ye te, nani oyo asepela na ye te atoma mosa. Mais lelo bango to bakisi révolta yango, babaka motu oyo kaka aza proche na yo nde moto akokoma mpe pire ennemi. C'est ça. Eh, parce que esala mpe eloko te. Sila pa ovivre kaka, aocontinue mpe kaka kotalisa bafilme nde na SB. Mais côté mona ngai na pose question, bato bakosika ntango bakesila lelo aza numéro 1, bon, bakelemi soki na mwa bien te. Te, oyo numéro 1 boyo. Aigle. Bosoki oyebisanga na minute oyo, so batie SB, bakotya neti nani concurrente na ye to concurrent na ye? Bango nyonso bayebi ke Sila aleki bango. Bango tu bayebi nani oyo tolongoli Sila, kasi nani tokotya ye aleki ye? Nani bando potana kuna baluka na ngai ngai ngai? Non, totalaka YouTube biso nyonso, todonkaka. Oh, kodiongola. Nadongolaka mpena. Otali, oyebi e ye na ye écart eza mamoso oyo Sila bavie kiti. Mais soki otali, otali bavie ya Sila, otali mpe bavie ya moto bacomparaka na ye, omonaka Sila dans 5 jours ye asalaki plus de 100 et quelque, mais ye 2 semaines nda ye osala 100 et puis baécart ya bavie eza kaka. Comparaison bacompara yango, moto oleki motu na nini? Boye otala équilibre. Ah, ye atiaki boye, ye atiaki boye. Ah, ye aleki, ye aleki, ye aleki, ye aleki. C'est ça. Oyo nyonso esalaka nde bato eza motema mabe. Eza motema mabe. Même na classe, babimaka deux premiers de la classe te. Premier azalaka moko, deuxième faut kaka moko aleka ata moninga na virgule. Ata azwaki 70,6, oyo azwaki virgule 3. Oyo ya virgule 6 wana ye akomi kaka mokolo. Sila aza ya mokolo. Yango biso nyonso tozwaki décision toyebisa mams zongisa babombo na biso babanda kojoue ndenge bazalaki. Bokeseni wana ngaka asakana na yo asakana na esprit na yo. Et biso vu que toza bato wana tolandelaka mpe œil par œil tozodonke ekosimba te. Tokoma komona casting etondi bana bokeseni bakomo ye ebele babénéficie kaka na moto ya SB. Tandis que toza na balinda, toza na bamishu, toza na baalicias, toza na banaomi lokwa. Zongisa bango bazonga ndenge bazalaki, eza ndako na bango. Ndako na bino yo okokoma lokwa mopaya te. Nga nakoya naye epa Aisha boye naza mopaya te, eza epa na nga nakolia na meli so nalala nalali nazongi nazongi. Sikoyo bana bakomaki malgré bakojoue libanda kokende na bandako bato mosusu na epa na bino différence yana toujours. Epa na bino ata bolie loso ya bulai oyoka yango na elengi moko okolia na bikokoto mais pa bato ose gêner. Osenga te. Eh, zongisela biso bango na monde déjà film ya sika ezobanda kala te. Mams aza na tournage po Mams mpe akobeta bapièce. To Mams akobeta. Eh, olala pongi. Namoni photo wana ezocircule sac wana babi eza nayebi ye baluki baprix nango te balukaka te ye anti pirate naka na ye wana ya na biso. Donc Mams moto aleki na makambo wana ati sac montre au plante ote bavanité na mpena esalaki bien. Eh, bavanité na ye ezwaka mpe Jacob comme cross soki nini Marc Jacob babimisi prix mais ça va. Bosco mayela sac nazwa pa yaya ti. Yango ko po ba yo pe onyata pe ba mabe. Eh yaya te, na yaya te. Yaya alobaka il est qu'il faut économiser mais il faut se faire plaisir par rapport à mosala na yo. Voilà, ekenda bongo. Eh ba nanga faut ndenge économiser kitoko mais faut se faire plaisir par rapport à mosala non. Ekenda bongo. Ya pandima leki par rapport à wolo pe paralata. Ah wolo pe paralata. Ba vanité. Voilà problème te. Lolo na ngai ma lolo na pesi yo mbote gros bisous na place otala biso. Jusqu'au bibi ba eh mams des fois ti. Kote wana poni baza te. Kote wana penza te moto ya te. Pona olandela. Nayebisa yo. Te eh tika. Est-ce qu'il faut landela tout? Eh. Landela lunettes, montre. Eh. Wana ba ba sac ati. Na bana na lunettes. Eh. Tika bibi continuer non pas. O sentir que abetelo mo parce que bien na ye babiloko nyonso asalaka okomisa yango mpe actualité. Ouais. C'est ça une star. Okoleka inaperçu te tomonaki ake poto boye abouge poto. Te abougeaki makasi. Aleka inaperçu te lokwa bato mosusu oke boye lokwa oleki kaka inaperçu non. Oh, tokomi kuna ndenge. Te ome tosolola pembe Aisha. Tokomi ndenge nini? Te tosolola pembe. Kangelanga ba tiroir, ngai linga ba tiroir efungwa papa. Oh, na ofongola nga ata so na buki na tiroir yango nyonso efungwama kaka. Ozo comprendre? Akenda poto aleka inaperçu te lokwa bato ebele oke poto oleki inaperçu oza na bafanatique te. Fanatique ya mutu faut pas bozalaka ba virtuel. Vrai fanatique faut bozala visuel. Tomona papa Hervé abeti Adidas Arena ba Gaulois baye bo se manifester, c'est comme ça. C'est comme ça. Olingi oloba te ke nga nde naza boye, oyo nga na danger, naka na public. Mais wa public na yo. Moment bato moko bafandi bakoka ba défendre bakomisa yo na ba niveau moko boye. Osanti ke y a pas photo, y a pas match. Okoma te. Okoma te. Eh, okoma te, okoma te. Batiaka na mutu na bango ata bafandi na bakive baosumba banyei sila aleki nga kobanda lelo ti lobi na écriture na teni kutu koya te koya te propreté ku koya te donc aza makambo ebele bakalite ebele oyo bato ebele bakokopusana te lelo so bato ebele bakomosa bafilme bandako mpe aluka ndako classe mwa maquillage moko efanda ekoya te mpo bamake-up mosusu ezali eza lokola bamake-up oyo basalaka epa queen wana ça va kokende fete ekoya te mais eza na bato mosusu akotya make-up boye atoki kaka moke make-up nyonso elongwe ekwei ntina elamba. Mais je te dis vrai, je te dis vrai, parce que mams aza na baniveau moko bazotya bato make-up na SB moto ayaki elongi boye na elongi boye yo moko otali bakomi deux personnes différentes. Et puis soki oleki kuna abakuki fo alakisa oke oleki na ndako na biso mpo babakuki bakabaka nano kobukana te abakuka nzala ya mpiaka azalaka te. Ya saleté mpe aza te. Ya saleté kutu awuta na wapi? Donc ya mpiaka ya nzala aza te. Donc nde bakabelaka mams, bakabelaka mpe donc bavrai ya bakoki baza ebele. Bakarine Mutu. Oh, ya Karine aka na problème te. Karine Mutu, baprésident Yoshua baza ebele, baza ebele, bamare oti yaka camarade mpe ashushu na nyota, shushu na nyota ya master, bato ya mams osentir que babaku peut-être magarda mpo ma pazaka baku. Yo na Margerda. Sokisa Yesu na mitema. Tozongisa ye. Osentir que ata lelo bato bato baoya baokritike o magarda boye boye, mais message ya Margerda eza makasi. Eza très fort, Aïcha. Et puis dimension moto akotaka na Nzambe en privé ezalaka secret professionnel. Yo Margerda convaincre na nini? Langage wana kaka azongisa Yesu na motema. Ok. Nyonso oyo etikali wana, oyo bafinga mama abinaki azongisaki boye wana, etalinga te. Zongisa Yesu na motema, parce que eza na bato ebele lelo balongola Yesu na mitema. Mais azopesa to image ke baza bana Nzambe. Oh, aoya mpena baolakisa bino ke ngai mpenza naza saint, nasaka lisumu te, boye boye etu etu, mais tandis omona mpe côté spirituel, tomona Magarde aleki ye neti boye. Mama aza na ngomba, ala basujet de prière ya bato. Mama obengi, opesi ye sujet de prière: no mama, vie na ngai ezosimba te, boye boye. Mama azwi yango, aokende te, apesi yo mai, apakoli yo huile to nini, amati na ngomba, ake kobelela Yesu, abeleli likolo. Ozongisi Yesu na motema, oyambi Yesu, parce que bato ebele lelo bayamba mpe Yesu comme Seigneur et Sauveur te. Hey, mare aza na étoile, baotale na miso moko boye, mekala te, mare obetelo mwa boye ngingo. Hey, ngingo mpenza toza awa, baoyoka sango. Donc batika kokomata. Mams aza étoile, aleki ebele ebele. Bazala bafanatique na ye, babenga ye babekam, babenga ye Pomba Scène, babenga ye bakombo ebele. Ajouela biso basila l'ivoirienne ekanga, abanda kojouer kutu babe, ajoua ti kutu gabonaise à l'époque na groupe Salon mpe ya sonami ya Solange Mindondo. Aloba yango wana na bémission sans pourtant koyeba un jour akokufa. Makambo oyo ekokomela Sila, abi botangela nga 5 actrices, nga na obimisa nga ya Sila oyo baleki Sila, abi 5. Tokonéglige makambo maloba mowei te. Oh, alobaki yango aza vivante, ayebaki te ke ekokoma. Nyonso oyo azalaki nango na talent wana. Parce Solange Mindondo aforma nani te? Mutu tout acoache, ando acoache très bien. Na ballet. Na ballet. Na théâtre, tout. Mabi botangela nga 5 actrice, nga nabimisi kaka Sila oyo baleki bazalaki te, baza te. Te, Sila aza mystique na mosala na ye. Barespectaka ye, balobelaka motu koza meilleur, oza envie ye moko akoyoka yango. Ce n'est pas nga soki namona mabe eza na Congo chez les Congolais, eza ke Aisha po moto alobelo Aisha oza grande, osalaka bien, oza bosseuse et tout, baoloba te, bayebi même ata bato bacontre molema badonkaka, bayebi. Mbila oza baarchive. Baarchive. Papa chéri, combien de fois nayemba bon? Baarchive. Oh, nga na awa, je fais ma vie parce que bino nazongisa bino bato batalanga na TV. Batalanga. Baya Wenge bafana. Oh, batalanga, bafani batalanga oyamba nani? Voilà, espace A. Bayeba ane nayemba Kester. À niveau. Moto apesanga archive ya Kester, nasenga ya Kester, ata archive ka ya Joski Kiambukuta eza te, anango te. Donc avant beta no minduki awa fana so nga na répertoire. Nayebisa o. Te, nga na ebeti lelo somi nabengi bango baoya. Nakenda poto, nakenda poto kovanda, nakenda osala mosala et puis mission namemanga poto te. Te, nadiembela te na bo te. Aba papa avant memo te. Nakoketa concert. Wana vie na nga. Nasutana, nake na bandenge na nga tu, wana vie na nga que je dois du respect parce que ahonora chaîne na confinement. Kutu eza bien, mutu kutu ozosoutenir oa na archive na ye. Nga na l'émission na nga na Ferre, ofere mpe nayebi so lelo. Epesa mpe makambo. Omona artiste akoleka na plateau noma oyemba te, mo Ferre achante, ayemba avec son Exclusivité cœur. ozwa yo moko. Nga moko. Ekotisa mpe lomeya. Nayebisa olomeya ya mabe po émission eza déjà plus d'une Oyo heure. ebi combien topanza émission na tomultiplie yango, tozoba vu kaka. C'est ça, nga nalobela motu likolo likolo te, faut tosolola. Voilà. C'est ça, je mpona flatte kotako rien. tshombo, voilà. Na flatte te. Faut considération ezala. Makasi. Et puis na dynastie na so 4 fois. Ta niveau. Avant dynastie na zala na za na za na za na za. Ah, problème c'est. Oui. Et puis na pour mon papa na ferre na pour ma visa te nga lemba poto. Nakenda ozwa no bavisa no na ndenge nao. Oh, te toloba malembe. Bakashe tondi. Okokende eyokani te siko nakenda Tokyo, wana nakenda Tokyo, bakende. Tokyo. Mosika. Nakenda Japon. Mosika. Tokotona na bafutilité. Nayebisa o. Bavanité. Eh. Mais bavanité on peut faire olobela yango à un moment donné. C'est ça. Toala mokili bo tolobela vanité na lola. Tolobela awa na tout est vanité yango. Ekenda bongo. Nasala histoire na nga, j'ai reçu beaucoup plus de 40 fois. J'ai des archives. Nayamba kwato na 2010 ti ba 2013. Baba Félix Wazekwa baye bango ba nani? Baba bivi olela ti. Adidas Arena Wazekwa. Aseni. Adidas Arena on dirait ba kati. Bakati ye te po azo continuer yo nini boye na vie Babi aoteka pena billet te. Te aoteka. Viens obeta. Eh. Kosala boye te. Babi vie billet ezotekama te. Tika biloko wana ko viens obeta. C'est ça le problème. Tika biloko. Mais balobaka mpe na vie kwa atia ye mpe poite. Bakota. Terrain eza très glissant. Nayebisa yo. Komeka te. Babi vie ateki soki 400 billets. Te tika ba aventure. Adidas eza so 10 000 places. Eh, viens oteka bobele. Yo komi kuna. Monstre d'amour. Tozonga wa. Eh, toza wa. Kanga lo tiwa wana. Ola minute tosa sangisa sangisa. Eza lokola liputa bizobazoba. Tan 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 tan. Eh. Eza kaka no omoni quand même concert arena non? Ouais, ça va, ça va, ça va. Mais va beti hein. Non, ça va, félicitations. Nga nasepeli nango lelo oyo Aisha ba artiste na biso nyonso po musique ezonga na poto. So musique ezonga na poto. Eza ba avantage ba mingi nyemba pona ba interview na bango. Eh, biso biso nyonso mpe tokeka ofaa kuna ya tobundana bonango atikela YouTube wa motu. Biso nyonso toa kuna ouais. Biso et puis poto eza savon te. Na esilaka te. Na bato bakendaki na 2010. Na ba oracle bayebaki. Ta niveau. 6 mois bandi okende. Na mati mpe avion liboso baye ah oracle tu as monté l'avion. Tu es parti en Europe avant tonton. Vraiment, 6 mois. Bandi okende. Tala niveau. Ti ekuti ye na 3 ans. Ayebi osala dossier. Ye moko. Avandela yango. Encore. Maman, avion volé, volé, maman. Eh. Otika ko, omoni eza nango savon te esilaka te. Voilà. Mais il faut pas mettre les gens mal à l'aise pour ça. Voilà. Eza bien te, eza savon te. Eza savon te. Baresi ba business kesi baolobela bango tongo. Mais na mema toujours vi na nga nazala na nga effacer. Mpo nazala toujours na besoin nzambe apambola nga. Voilà. Eloko olobi eza bien, hein. Moto akoloba ne boye mayebi ke wana défaut. Voilà. Oh. Oleka te. C'est ça. Lelo tozo défendre culture ya mboka. Mwana mboka Ferre lelo ba positionner na numéro 1. OK. Atelemi wana donc moto alongola actualité na ye atotya ye poids. So ba numéro 2, numéro 3, 4 bakoza balanda. Eza problème te. Ye atelemi na wana. Atelemi na ngwende. Oui, atelemi na ngwende na ye na olongole. Balongole na ye moto olongola nga otala. Aza te, aza na wana. Faut totya poids. Ba mozo mpe ba voyager na classe économique. Eza problème te, eza avion kaka moko. So oboni na Ethiopien. Obongaki vrai kitoko. Eyaka bakilo kutu ebele. Ebele. Koleka ya France. Est-ce que debe ezaki moto akende na Ethiopien? Bato to na kati bato bamba banta ba avion wana, yebi combien de boss to yebana na bango na kati na eza ba faux débat. C'est ça. Problème ezaki baani na poto. Et si olingo so makambo eza eza ke non eza faux débat, c'est trop bas. OK. Problème eza ba matinjili ba ke poto esili. Est-ce que debe eza sur avion? Bato ba bato ba yolo ba ba mate chopa combien de fois parce que nga Ethiopie pesa nga tina ba carte. OK. Ethiopie kabia nga 3 fois business class. Oh. 2016, 2017, 2018, 18. Yo ye na na ye na parce que je partais trop. Yo ye biti ba 2014 ti na 2014 ata. Bon, pesa na be sharp. Eh. Écharpe bato mosusu bakoma kolata bango batama bango na nzela. Wana ezalaka na kati soki moto akiti nango seka ayibaki yango. Ayibi. Ayibi ko. To minimiser te tosala ba débat mwa mikolo. Nga au grand jamais nakovanda lobela poto. Pwani. Mais ya mwa obendela bango tiroir. Mwa moke. Te obendi kaka moke okamoli matoi makasi. Obendi ko otali. Otali na eta oyo suzuka 2024 so 23. Baya wenge bafana wana oyebisa bafane révolté. Wenge bafana. Eh, bafane révolté. Asizuka. Omo moto aloba ebi lelo na koma olobela moto intel, moto bwando obenganga o. Yo sutuka moto abengo nde ane oyo. Da niveau. Ane oyo nde osutuka. Non, on a été à la télévision. Ah, boluka kombo, ouais. Bofandisa na kombo par rapport indusa. Kombo ezovanda nanu. Eh. Evandi. Papa Hervé Andobo anga depuis deuxième album na vie. Depuis deuxième album na vie. OK. T'as posé combien d'albums? Nazala ti lelo. Donc soki aza ayebi ke leki na nga. Libanga ya likolo likolo te. Te na banzembo kitoko. Eh. Moko te, ye moko baka chose ebele tika ya na pe makoya ya. Eh. Oze oza ebele nayebi kozelaka omona mpe boye ozo sentir meme na respect mm. na kati ya badiske na ye na nani mm. dynastie na combien de fois mm. eza balibanga papa herve na ya bokulu nde bomanga aisha kaka mutetela sikoyo banini balino abebisi vi na ye mpo na fe eh, nga na la jeune na nga nga na carnet na nga d'adresse hmm. nasali miso papa martin ekanda kolo ezipa hmm, onyamungunga hmm. papa martin ekanda nasala na baezipa nyonso nakei ezipa ya 24 na ye oyo awa ya nyango ya shaumba tokei ndeke oso ejipa na matadi papa ekanda avandi na kiti Eh, moi, encore aujourd'hui, je te laisse l'université qui posé ba étudiants. Ba question. Ba question, que passe Charlie Bamungu après ça ba coaching, aujourd'hui passer en pour la question. Nasi biso mutombo di kembe. Na fondation mutombo di kembe dik dik. Nasala mission na place indépendance na Ghana. Obeli eh? Ghana. Ah. Je suis en 2015, hein, naza na Ghana. Nakenda ti ba Andra you. Nasala mission na Bill Gates d'Afrique. Aloba lingala bazo interpréter na anglais po asepela nanga makasi. Eh, bakeka cctv bende bango batiroir nasali biso na ye jean-jacques nabengaki ye jean-jacques motombo dikembe na fondation dig dig omoni tovandi boye te mais faut siko fo bendaka bendaka babiloko wana batiroir okotisa yango mpe na aon te aon kutu na archive eza eza eh, obwaka yango ya moko mobaka ata moko eza parce que journaliste alobaka maloba te eh, eh, parce que on dirait bato baochange journaliste osala mpe radio te télévision visuel hmm. oya mamie mo abe aleki na ngai aisha nga nanga na basivi bongo eh. ta mamu ya sivi mama na yani appelez moi maman ya yamsa bisivi eh, sivi bongo wana mama na yani mama na yani oh. ye moko alobaka aisha yaka ke noni ata place oyo fo beta yango tozonga hmm. nao te poto moko boye na 2022 hmm. depuis kaso toti poto nde ezali mo chaîne mwa espèce nga yaka kesala émission na pami bakongo wana sikoyo basera stade ya, ya martyr ya wenge okay. ya oke kesala émission na papi kumi personne en grate baza parmi bafondateur ya wenge vie nanga banda eningisa navai na, na kiti na ya bongo abisanga obanda boye oke boye oke boye sabu sabu elobaka toi j'ai confiance vas-y mm. ongami nanga na suivi bongo à niveau nanga na bongo mm. ah! ya oyindisi mpona ya eh. ya suivi eh. nazala na sylvie mm. ya mo barespectaki partout naye biso et puis yaya mpe alinga mosala aleli na ye voilà et combien de fois asali biso na rieti wama parce que ayebi matanga papa wemba mm. na interview baministre tout bazalaka wana voire même asala interview na chef kindu na kitetela mm. et puis naosala interview na thomas lowaka naosala yango aza vice premier ministre apete ntiki ono otetela te mafumbe yango jeff jalil etete alelaka ngai eyo mm. un mois tosala mise à jour te ke non o oh, eh, tobandika te tolinga fere mm. eh. alobaka te akipaka te asala mosala na ye alobaka te soko mpo na fere makambo ebele ezalaka nango te ezalaka nango te aisha congo eyebi ke une fille très courageuse nga mm. eh! bayebi bayebi te bayebi basala semblant ouais. parce que ntongo nga so nao défendre mutu fo naza na émission nasala na ye voilà oyo ngai avanda boye ngai mpe na pose ba question hmm. ngai ya biso mbale voilà ya biso deux ouais. et to changer te aisha naza capable babenga invité nyonso alingi oya par respect makasi hmm. oya olata mpenza sukola koko na oya atie mpe bapapa mpe bayoji na ye abwaki mpe bayoji na ye mokulu hmm. eh, na mboko binadam papa chéri hmm. osala émission na 15 heures alamuki mpenza olali ndeni eza olamuka te na maisha ngai culture ya mboka oyo na bocontribue mpe na mboka makasi makasi soki pepe plus loin Le 8 mars 2021. Je te mama waro. Ah, mama ni mama mama Olive oui. Lembe Kabila. Bon, tiens, on a bon maestri. Mm. Mama azwaka Donc bagaisa bana nga fo ozala fo bozalaka fier mama ya bino hmm. parce que totravaille mpo na mboka parce que ouverture eza nini parce que ejaka kodefa Ferre Gola. Ah bon, c'est ça. Ye nde hmm. actualité ye hmm. non un Ferre tosisi obi nini eh, yo nde oyambi nga ah tosololi kaka dami oyo tosalaki zobazoba eh, efongwama kaka l'essentiel ekota elokola eh. mamsila bisano abenga o petite mopawes eh, wana petit na ye hmm. o petit est ce que mams makambo na ye ebomaka ye hmm. o petit na ye hmm. mwana pale moto aleki aza te e na mayele oyo toni mwana mwana ville ti très omoni sila aza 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 atanga na baekole ya bien bakamata ya sila baza babengaka nga ti mama ye bama mosusu abenga biso e bakoma ofinga sila nga camarade ne yo ngai tozali na nebo tobotamaka biso mbala aa na étoile na ye mm. na le problème eza nini on peut tout prendre chez toi bafingi mais tant que bazwi talent na yo te voilà là c'est très fort mm, mm, mm. Ouais, c'est fort. Donc, au combattre talent, au combattre physiquement, mais talent, au combattre en déni. Voilà. Parce que c'est moi, tout on s'est présenté devant nous, ça la boye. Nyonso, na peso yanga ta sisi peut-être. Nga travaille papa papa qui tout Stéphane Léon toi. Moza ba archive hein. Nasala émission papa euh, papa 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 Kitutu Stéphane Oléon toi. Mm. En fait nga nazwaka G. Soki naleka nakita na niveau invité na nga nakita nga na changeaka nga naka caméléon. Mm. Soki nake na monde ya bachel nakomi bango. Mm. Batala nga. Bayebi bafanda na bandako. Mwana moke oyo mm. auti wapi? Mwana ngo aza matata eh? Espace A. Eh. Batalanga. Mm. Yango eh, tonga tobunga. Yango moni nga soki tobenga na invité émission na kenda ati. Po yamba bato ebele eh, na émission na. Na komi omoni. Eza. Eza que tokoli. Ofandisa pena ba tête. Hein. Kosala blague te. Mm. Ezala ezala na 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 culture, ezala na ba ministère. Mm. Yo ko imaginer moto kwa Jean-Marc Kambika azalaki ministre pete ya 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 ya, ya mboka na biso. Mm. Aza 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 ministre azo invité ngai na ya na ba conférence na ye. Le plus mini. Donc c'est ça Barési. C'est ça. Otali pene bi te komi bien ti. Mm. Parce que nga so na bina vandela komba mo. Eh. Wa Aisha. Bamakambo kutu eye ebele o oh, azwaka zemi te boyeboye mais. Oyebi oyoka yango eh. Kisita. Dada. Eloko mwa mabe bebe asali formulaire ezala te. Bebe akenda capture na 3 mois. Aoyeba te makambo nini baosala nga awa. Eh, abo atengami awa azongi. Eh, ngolukakila nzambe. Ah ouais, c'est ça. Te boya pena le 19 mai pa Moïse Mbiye. Eh. Opesa nzambe matonde. Mm. Et puis le 19 babi eza anniversaire na. Anniversaire na nga. Bizarrement. Tozala wana na kokumisa nzambe na nga. Mm. Na na ko micro. Mm. Toza vraiment na attitude ya prière. OK. Na table masika. Eh ouais ouais problème te. Moi vanité sika. Mm. Eh dans le sika. 10 heures déjà ba porte efungwami. 10 heures ba porte efungwami ba reste toza wana. Toza kaka pembeni pembeni ba machine kaka. Tozosaka interview ata di elema. Omarika bongo. Eh. Tukutane na matanga ya ya journaliste akufaki. Eh. Nga sikoyo tolela tolela yoka yoka marka bongo. Yango Aisha. Bino bo changer système olela bato na matanga. Kuna tuna cameraman. Elema na ekoti te. Eh. Bino bo changer système olela. Ozolela otoya elema ekoti. Bokoma olela ba machine. Eh. Totambola nango. Tolela tobwaka. Eh. Kenda bongo. Ipadia ya wana. Aya congé. Ye moko mpe amontaka. Abi bino moko boke ofilme ye moko afandi. Tan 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 aokataka mpe akati akati akangisi. Wa. Lekesho alobali. Akati akati akangisi. Hey, YouTube kotala mpenza te likambo nini. Lekesho alobali soki mipanda ye. Hey, iva bimisa ata 8 video. Ah, te. Babosela baza. Elle a auto poto la auto la mars, la mars. Non c'est service ko na vie de vos. Eh. Tout ça tout est vrai, c'est pas Yves de Banakata, Yves ni. On a tiqué le la mono za belé pas désolé. Yaka liboso awa. Awa oke kuta bango bango mpe bazanga elema te kuna. Tikala baboye. Bazanga video te. Ata ba pasteur wana ba magicien babongoli oka batie titre. Eh. Ata 1000 vues ezaka important na YouTube. Yves te Yves kaleki aza te. Nayebisa yo. Yves Ipani. Oh. Aza faire. Voilà, moi message eza kaka que tolingana na bolingo ya solo moto oyebi mpe ke moto aleki yo eh, kokota no mpe zuwa te kokota no mpe keto te salaka effort nga mpe nakoma lokola ye eh, mpo makambo oyo asali aa na 4 makolo te aa na 4 misu te aza na 2 makolo de maboko kaka lokola bato nyonso epuis na pema ya ofele biso nyonso tozwaka yango epai ya nzambe tata donc euh, omoni ke ah, aisha aza na bacapacité ebele plus ke nga asala ndenge nini osali mpe kaka lokola ye olandi mpe kaka lokolo ata otuna ye te mais landela ata oh, asese eh, salaka mosala sambelaka mwa mingi eh, c'est ça nayebisa yo donc euh, voilà c'est un peu ça donc euh, bambote na bato nyonso balingaka ngai ye euh, yannick chamba godson bosa mboka mimi ndume ndume ya bamimi euh, madame rokia rokia de paris prompt euh, rétablissement à toi merci également à madame alima kamara mère boss gros bisous à toi euh, master nanga star braza clin d'œil spécial à toi yannick chamba godson bosa mboka julio mwana mputu ya Geto Kamazi na eh, Montréal. Hey, Kamazi wana madame apundu kitoko mo. Eh, na Montréal. Mm. Voilà, ya oui Moucheni asela raté, unique le véritable code mondial, il a choisi Matata Ange Céleste Kulutu na biso, euh, vieille Iriam Shungu. Donc euh, bambote ebele. Bambote ebele hein, na bato tout bolingaka nga na bolingaka nga te Malika Rafat, Ouli Claude Jama na Londres. Euh, boza penza ebele. Alors euh, Barezi na bino votre tonton. botala émission ebandeli ti suka bo ignore ba publicité te botya ba commentaire na ba j'aime ebele osala biso bien voilà mais lelo tobeti mo babordure ya propre hmm. mwa bordure moko etanga ah, etanga ya bien hmm. merci beaucoup bosabonne massivement mais tu étais bien habillé hein noir de makambo hmm. Merci Barezi Baza. Merci Aïcha. Monsieur journaliste, mutaleki wazate. Bye bye. Bye bye. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Camps Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Le salon de beauté Camps Beauty se situe sur 123 rue Ampère Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais déçus. Salon de beauté Camps Beauty. La différence parmi tant d'autres. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectées. awa nzambe na nayebi te siko shuba kolonzwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo ada qu'est-ce qui se passe nasubi na bilamba makambo mbongo osala yango awa namonaki ezalaka alobi nde na yo tuni osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso nde nada agence ya transfert na nzela abaki ekipe adresse te eza nango likambo ya mbongo ye moko ce n'est pas possible. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur sur chef katanga numero 5 entre jamena na kambo. Yaya, conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela, me makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango fbt. Misala nde kazinjo ekemba. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, ozwi, bazwaka kaka, on sait jamais. Ya mami. Tokei. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Yozali kosi na Yuda ye, yo libanga na talo. Nabonzeli yo motema na ngai ye, yaya Yesu e, nabonzeli yo motema na ngai yaya. Lokola Abele abonzaki mbeka epai ya papa, nayembeli yo libanga na Dawidi yeyeyeyeyeye. Oyo osalinga ezomonana. Exemple TV kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore, ekomi ya sans perruque boye, faut bosabonner, bosabonner na Exemple TV. Ça, Exemple TV babi, bosabonner ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya, nde toyokaka baexemple à suivre. Cette fois-ci, Exemple TV, soki oyeba exemplaire ya nzoto na yo, yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Il y a dans la lignée, il y a dans la nzela. Osona misu nyonso, susi emema baresi baza na biso, baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.